En fait, nazwa temps ya kofanda Celeo Scram na musique, nayebi esolo ya Celeo Scram. Wana eza Celeo Scram te. Maolongo azala couleur nini? Apembe. Apembe, abeta ba tampo te. Nayebi te na poto. Et bon poto, poto ezalaka climatiseur, yoka se ezalaka nini? Climatiseur fraîcheur, eza menacé. Combien de non? Yo. Marie-Laure. Yo. Ali bende ndoko nani mbisi mbisi. Marie-Laure, amuno lokwa tilapa. Ah. Ah bon? Nayebi te. Tu vas Ah bon. Oh, aza lokola filaka mwa sénégalais mwa uta brazzaville ofeti mpe sénégalais so abetaka likobo ta marilo na kritike na ngai yo te mais oza impoli, il faut respecter les musiciens congolaises. Ntango bafingaki Celeo Scram, bafingaki Ferre Gola, biso totelemaki, mais oza impoli kosala na Celeo Scram. Ngai nayebi vie na nga grand mayas. Maintenant sikoyo ndenge nini ozokomi okotela bibisia mais oboma sœur na yo soki concert na yo Sandra Lina? Âge eza menacé po parce que tu vois au moins soki tovanda mokili soki âge na yo yo na biso eloko so moto osala makambo esimba te, c'est que âge te. Nga nakuta sœur na nga automatique te to tobina sous-sol. Bibisi ayaki nde akuta biso, abeti, tobeti ne sous-sol. Aza grande sœur na bini na ye mwa babini tam kanza munu awa awa biso toza tokoti maison mère awa namona mona kuti ya bibi siagalo automatique systématique ya mwasi nzambe. Otali mwasi, okumisi nzambe. Ah Lopez, otali mwasi, omoni systématique, otali mwasi, omoni mbetu mba monse bibisa automatique, omoni nde bibisa afandi boye mama na mama na ero bibisa oraisonne paradis, akende judo, akebeta foot ta moto araisonne mwana akoma lokola Lionel Messi. Sikoyo yo ozoraisonne nini? Oya kaka ah, c'est âge, c'est un menace po parce que bibisa apeso makambo te. Confirme oza mopanzi ya mama Emilike tobota. Otanga komo nini? Mama mama Emili Nzemba mama. Gloria Olangi, Gloria Olangi. Ah, mama Olangi taka kufa ti. Gloria Olangi. Oh Joel Nzena Nzena na fona benga cameraman na nga. Mama Olangi akufa te. Omoteke otenga nga bato balika baluka bamona mamulu bapesaka bavie na ba YouTube. Ah, ma belle to, let's go, toleka tochanger page. Na démarraki ete na expliquer grande sœur ntongo tosoli na biso mpe bien normal. Na démarraki ye te, en fait na expliquaki ye ke il faut apesa mama valeur na place oyo aza mama, mpo biso lelo toza bamamulu baboye, tolanda mpe baide ya bamare wana ti mpe aza anastaka tala bamare wana ko topesaki ye nde mpo ayeba wana aza mare. Mais normal nalingi nde te bato badiembela na nkombo ya mare na tiala mare na Anastar, comprendre yango. Namoni naboyaki yango na bi âge eza menacé te. Gloria Olangi. C'est la âge, c'est un menacé. Âge eza menacé na ndenge nini? Âge eza menacé na bato baolanda biso bayoka na ndenge? Bongo moto akofanda noka bondo finga no Ferre Gola ese ya nini? Eza âge. Ah, mais Mbote bandeko balandi Mère Fashion de Nantes, ezali nga bongo mosala bino Khadija Bonzenga, la FBI de la presse congolaise. Wana bongo namoni bongo mama na nga moko Mère Fashion de Nantes, mwasi nzambe. Namoni bamero basutena nga na baconseil, mama Milani Monje na Suède, namoni bongo susu mama Albertine Mokonzi, namoni bongo susu vie na nga moko l'impresario Claude Ndomba, si vie na nga sala nga ba très bien na Londres. Na biso bambote ebele, napesi susu bambote pa Rodi Sage Champagne, lelo anniversaire no ba joyeux anniversaire esika ozali ya nga ya motema wana, vraiment privé, mon ami privé. Bambote na ebele, bambote na ngai so ebele pa Cordon Peggy Titan, bambote ebele so epa Montréal Darcel Mokoko. Bien, voilà, lelo nazanga moko te, naza na moko ya ba ex danseuse ya Yangiama na nkombo ya Mamu Muluba oyo boyebi nyonso na nkombo ya Mamu Muluba. Tomeka mpe kosala baanalyse na ye, ayebisa biso na parcours na ye na ndenge lelo ase retrouve akomi susu concert dans la minute oyo nabengi susu concert parce que akoti su makambo ya internet. Donc tomeka mpe kosola na ye. Bonjour Mamu. Ouais, bonjour. F, Khadija, FBI. FBI. Ouais, bonjour. Naza bien na ngolu ya Nzambe nde Nzambe asala makambo na ye. Naza bien. En tout cas nasepeli komona yo, merci mpe ndenge oyambi nga na invitation parce que na nde oleka kaka namona bi te fo nakanga na mamu mpona sani mwa baanalyse. Ouais, merci. Naza mpe bien. Analyse yango yo moto otuna nga mpe na korépondre. Mamu, tongi toyeba, tomoni ozalaki epai ya Ngiama, subitement mama akomi kosala baémission. Donc yo moko remarke ke emi kuna efuta nango, toye na makambo ya baémission to ndeni bien, makambo mosusu okutani nango kuna esali ke otika oya na makambo ya émission? Non, Mamuluba, ntango nazwi zemi ya mwana na nga Graciela, ntango nazwi zemi, natiki kobina, naboti ma bébé, mon bébé chéri, mon cœur à moi, la reine mère, la Graciela. Babi nde naboti, nde namonaki kozonga kobina, namonaki yango susu nakoka te. Donc moni ke nayaki na nga na monde mpo mwa batemps mpe nakoma namona mwana. Ouais. Est ce que eza mpe na temps oyo pasi osali kuna combien na maison mère? Maison mère, bon, en fait 11 ans. 11 ans. 11 et demi. 11 ans et demi, otamboli mpe, obimibimi mpe wa bisika mosusu? Ouais. Namata mpe na baavion par la grâce de Hugo, le roi de la forêt, que je salue avec ma maman, mama Sideji Mapata, mama na ezo se na gradi mikolo azaka yango. Yango wana otuna mamu, mikolo oye na mambu eza age, eza age. Sikoyo age wana eza nao nini yango oyo oye nango, cri wana oye nango mikolo na internet? Te, age eza nini? Soki yo osambaka moko boye, eza oyo okokosala te, seke eza age. Oyo eza nini? Eza menace, c'est le age eza compliqué. Bato omoni, je m'appelle BBC automatique, systématique, maman na paradis. Je salue ma soeur chérie BBC automatique. Eza propos ya nini? Soki tosala makambo oyo ozosimba te, seke eza age na biso komi menace. Faut toluka badélivrance. Papa Kabundu Walesa aza wana, papa na biso apote. Ah, papa nanga tianga, atianga loboko, ayebisa yanga kolelaka te na vie na yo, mpo Nzambe abi oyo aza mposa na yo. Mon papa apote Tambulu Koki wana, papa mpenza atianga na loboko na église na biso, la Colonne de Feu, par pasteur Israël Sambo. Nga sambe nga na puya fort. Mamu, toyebi baartiste, badanseuse, baartiste musicien, baartiste comédien bakoma osimba kisi. Donc yo mpoza na bamoto? Te, oyo basimbaka kisi ba perdon, mpo parce que musique ekomana. Omoni, musique ezalaka faut orespecte kaka ya orchestre. Ozwaka ta na yo ya kobina, ozwaka ta na yo ya kosala physique, ozwa ta na yo ya kocréer babiloko mpo ekota na mouvement mpe esala yo. Mpo tobinaka groupe, tobina nde tobina groupe omona, tobina ndenge moko, mais bayebaka danseuse na moko moko na baimprovisation na yo moko. Yo mona biso esasi wa Mamuluba, danseuse oza na improvisation te, oza danseuse te. Yo mona biso etombola babibisi automatique, systématique, danseuse abi oyo abinisa ya fwenge. Mamu, e natuna nanu sikoyo, yo ndenge ozalaki na makambo ya musique, obina, olongo, ekomi na makambo ya nini, ya baémission, est ce que eza na baninga mpe bachrétien te, ndenge ozalaki na monzi wana oyeboye? Nanga okokretinga. Baninga na okuna na mouvement? Nanga okretinga. Donc kuna banda obanga yo? Esimbi te. Banda obanga yo? Esimbi te, change page. Donc kuna ozalaki wana barando kuna? Na rancunese te, naza fille oyo bato so batamboli 1 1 2 2 3 3 10, babaka Mamuluba la fille sociale. Moluba, siko nde nini ozokotela kaka bibisia bibisia, mpo oso basere na yo moko, sere na yo moko eza? Mais je suis BBC. Donc nani muna aloba nini, aza nani, Karine Mokonzi. Moi, je m'appelle BBC automatique, systématique. Donc ntongo oyaki kuna na mouvement, ozalaki la bienvenue mpa na ye? Te, nga nakuta sere na nga automatique te. To tobina sous-sol, BBC ayaki nde akutaki biso, abeti, tobeti nde sous-sol. Aza grande sœur na bini na ye mwa babini tam kanza munu awa awa. Biso toza tokoti maison mère awa, namona mwana kuti ya bibi siagalo automatique, systématique ya mwasi Nzambe. Otali mwasi, okumisi Nzambe. Ah, Lopez, otali mwasi, omoni systématique, otali mwasi, omoni mbetu mba se BBC automatique. Sikoyo Mamuluba, yo obiki ozala rancunière te, yo sikoyo na Sandra Linda bowela nini? Po okoma okotela bibisia, oboma Sandra Linda, bowela nini? Ah. Oyoki te, nalobi boye, yo olobi, nauti otuna question, obiki yo oza rancunière te. Maintenant sikoyo ndenge nini ozokoma okotela bibisia, mais oboma sere na yo, soki concert na yo Sandra Lina? Age eza menacé po parce que tu vois, omoni, soki tovanda mokili, soki age na yo, yo na biso eloko, so moto osala makambo esimba te, c'est que age. Omoni nde bibisa afandi boye, mama na mama na ere bibisa oraisonne paradis, akende judo, akebeta foot ta moto oraisonne mwana akoma lokola Lionel Messi. Sikoyo yo ozoraisonne nini? Oya kaka, eh, c'est age, c'est un menace. Po parce que bibisa eh eh apesa makambo te. Si elle m'appelle bibisa automatique, systématique. Ta bomeka bosimba simba. Eh nakoaleka yango mpo ya obina yo tiki age c'est age c'est menace nga nakosala buzoba na tele te po parce que janana na mwana nga nga aza lifanto na nga nga aza lifanto. Tosimba nanu, tosimba na makambo ya lifanto. Toki te te ometi mwana nga aza une ne 4 mois. Mais oyebi ke nani mama Emilie, oyebi ke faut tobakisa bafi nyonso to internet. Sikoyo nga na ya nanga mapasa azemi na Kasela azwa double leki. Je m'appelle la maman de Graciela. Yo confirme oza mopanzi ya mama Emilie ke tobota. Otanga komo nini? Mama mama Emilie Nzemba mama. Gloria Olangi. Gloria Olangi. Ah. Mama Olangi ta kufa. Gloria Olangi. Oh, Joel. Nzena. Nzena, na fona benga cameraman na nga. Mama Olangi akufa te. Nga naloba mama Olangi akufa te, mais naloba sikoyo Gloria Olangi oyo ya journaliste. Omoteke otenga nga bato balika baluka bamona mamulu bapesa bango bavie na ba YouTube. Ah, ma belle. To let's go. Toleka. To page. Donc yo obota na oza na zemi no bana no mapasa, mais obota mpona Karine Mokonzi te. Nani? Obota mpona nani? Gloria. Ya nanga keni piana. Babi mobali, babi bozwi wapi? Bazwa zero, baza biloko te, mpe bakoza mpe biloko te taka fu. En tout cas, vous comprenez que nayambi danseuse, ex danseuse ya Werrason. Donc to bomona ambiance oyo eza amemelaka makambo ndenge amemela, même si na bémission namemelaka makambo bongo. Tozonga nano makambo okima question mpo ani nga alingi ke yo mpo oloba ke okobota, parce que bafingi baebele ke il faut babota, il faut babota. Mais soki moto oza na mabota na libumu, eza mabe te. Babi mwana aza bénédiction ya Nzambe. Est ce que nga nayebi mobali na ye, nayebi soki mwasi abota mpe mwasi abotaka te? Mais ngai oyo Nzambe asanga grâce, nabota. Mari naloba nanga, me azanga na zemi te. Gauche wa gauche. Vraiment. Ocomprendre, mwasi soki oboti eza mabe te. L'enfant aza bénédiction qui vient de l'Éternel, comprendre? Malgré bato bamenace menace, mais il faut au moins soki ozwa zemi te, nga nakoso te. Nga nabeta pendant 6 ans, nazwaka zemi te. Natunaka Nzambe, nakenda même ici na l'église ya liloba, comprendre? Nakenda na église ya liloba, basala Nzambe ya porte ya biso nani Konde, bayebisanga ke oza na problème na libumu. Lelo nazwa bénédiction, nazwa baprière, nasomba bajus na bango, nasomba. Lelo nazwa mwana. C'est que tokoza mpe okoza no na zemi, okoza no oza bien. Toza mpe na bafamille, toza menacé na baquartier, toza menacé te. Wana komi sikoyo bafamille wana eza age te, wana koma famille, faut délivrance. Ouais, il faut age. Oyo odemaraki nani Anya aza mpe kaka concert no na mambo so tozongi no na mambo ya musique, mais odemaraki ye trop mpo amataki likolo, alobelaki mama tia mwana mabe, odemaraki ye makasi. Te, nademaraki ye te, na expliqué concert ntongo tosoli na biso mpe bien normal. Nademaraki ye te, en fait na expliquaki ye ke il faut apesa mama valeur na place oyo aza mama, mpo biso lelo toza bamamulu baboye, tolanda mpe baidée ya bamare wana ti mpe aza anastaka tala bamare wana ko topesaki ye nde mpo ayeba wana aza mare. Mais normal, nalingi nde te bato badiembela na nkombo ya mare na tiala mare na Ania Star, comprendre? Yango namoni naboyaki yango na bi age eza menacé. Tomonaki, est ce que okoki kotangela biso na bajournaliste? Toye nano na bajournaliste, bafi nyonso to ya internet, bamibali nyonso to ya internet, baoyo baage na bango eza menace, parce que toyoka age eza menace. Est ce que bato baolanda biso bayeba eloko? Bakoma bajournaliste. Nga na bando otangela ata ndambo. Awata problème te. Gloria Olangi. C'est la âge, c'est un menacé. Age eza menacé na ndenge nini? Age eza menacé na bato baolanda biso bayoka na ndenge? Bon, moto akofanda noka bondo finga no feka kola ese ya nini, eza age. Vraiment, tokomi na biso na suka. Toyei sikoyo na makambo ya bamusike, na bato ya musique, po tozalaki na internet, bato basala baémission. Toyei sikoyo na musique vie na biso Seleo. Oh, gama s naboyema mabe mpo parce que nango nakotele makambo moko boye. Gama Seleo sram age ya menacé forcé kaka. Bongo vie na biso Papa Chéri? Eh, Papa Chéri moto pamba, moto mobali pembe, akotisa ngungi te. Aloka mwana nga mona akotisa mpe ngungi te. Nala mpe babenga ni musiki te, nala yango te. Ma moluba, yebisa biso, ozala moluba oyo to ozalaka ekolo mosusu? Mpe moluba wana euta wapi nano? Te, nga aza mongo mpenza 100. Naza bokeli. Isaka bokeli. Osikoma moluba wana euta wapi? Mamu eza big boss Igolo wa de la Fola. Tala ah. Po phénomène eza makambo nyonso apesi oyo esimbaka, mpo esimba mpe abeta boye. Mamu wana toke Kabinda, mamu mongo esimbaki te. Ya motie boye, mamu moluba ekanga tilo abwakanga badisques lelo. Ba Igolo Lecoq babwakaka nga. Igolo Lecoq, je t'aime trop, nalingako makasi mpo bwakanga mpena otyanga esika mwana papa Wemba. Mamu moluba, vie na osele yo na oti otuna apa mambo age eza menacé, obike vie na okotela ye. Lelo tomoni bazwi vie na biso sele oyo, bazwi batie na statut na chaîne moko, chaîne na mama kuna, bosani nkombo na ye. Atie, alobi ke Marie Laure, Marie Laure atie na chaîne ya YouTube, atindi bavoice moko boye oyo sele oyo moto alobaki, acritiquer vie na biso Fally. Mpo na yo, etant que yo mpe chroniqueuse, etant que yo mpe ozalaki na bamonde wana, okoki oloba nini? En fait, naza temps ya ovanda Sele Scram na musique, nayebi esolo ya Sele Scram wana. Eza Sele Scram te. Maolongo azala couleur nino? Apembe. Apembe, abeta batampo te. Nayebi te, ana poto. Ebon, poto poto ezalaka climatiseur, yoka se ezala nini, climatiseur fraîcheur. Nayebi te. Oh, na poto mpe eza mabe so moto na poto, mais faut oyebaka soki mpo Kisasa ntambo wana moi moi na moi bango mpe omoi na poto. Biso tozwaka bomoi ta nga pakola mafuta mbila na tote, mafuta mbila mpe tote na peti yango mpe ya pate mpo na tia produit te. Sikoyo eza bongo mona poto ye bopesa ye temps ayakisa totambola ti moi ti nauti Lemba, amingaki tambola ti siko es natie kopuya te, nabeti tampo, age eza menacé. Komene no yo yo alibende ndoko nani mbisi mbisi. Marilo amuno lokwa tila pa ah ah bon. Nayebi te. Awo oh, aza lokwa filaka mwa Sénégalais mwa uta Brazzaville, oyo Sénégalais so abetaka likobo ta. Marilo, na critique na ngai yo te, mais oza impoli. Il faut respecter les musiciens congolaises. Ntongo bafingaki Sele Oscram, bafingaki Ferre Gola, biso totemaki, mais oza impoli kosala Sele Oscram. Ngai nayebi vie na nga, grand Mayas, papa na Makandi Olivier, ye aloba ba e ye asobasola lokwa jibe ye akotya ba e ye aboyaka na ye. Mais Marilo, mpona finga na ngai oyo te, ta libele poso. Libele poso wana. Mama Emili. Yo, voilà, tokomi na suka émission na biso. Wana ezalaki bongo Mamu Muluba, nayambela bino Mamu Muluba na ndeka ezala baanalyse, esala mwa bien. Donc nde toba bokota bokota bokona bokota, l'heure est grave. Donc bosabonner massivement. Wana apesi mbote mpa bana membre nyonso tu, bana Kingakati, bana Gombe na Gombe, bango balala temps, balala avant. Donc napesi bino bambote ebele. Bosabonner toujours massivement awa na chaîne na bino Mare Fashion de Note officielle. Awa nde bozala desi te. Donc bambote ebele. Babiso olingi osomba biloko ya bien, ya qualité, ke osomba yango na boutique Mama Neli na Note. Kuna biloko ya qualité ezala. Mare Fashion mpe akenda kosomba biloko kuna. Napesi mbote mpe bandeko na ngai, hein? Na famille ya Mare Fashion wana, bandeko na nga, nazalaka troisième epa Mare Fashion. Donc bambote na bino ebele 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 ebele. Pegi Titan, bambote na oso ebele ebele ebele. Vie na nga moko, l'impresario Claude Ndombasi na Londres, bambote na ebele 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 ebele. Nazongi, bayebisangaki yo Kadija obungi boye, obungi boye, tomoni soki pa Mare Fashion te. Nazali na bandeko kobela, santé dérangeaki, mais nazongi. Donc bozala toujours wana, bosabonner. Oza na mposa libanga, contacter Mare Fashion, apesanga nkombo na na boko makasi. Donc bosabonner massivement. Nga na bino tokutani lisusu na mbala ya nsima. Bye bye.